Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre cette vidéo. Ezanga qu'on a bien moi si maman Zana TV. Na lingi bino mingi, na pesi bino mbote, esi kezami bino na 4 ko ya monde. Nzamba lola aleka na kopambola bino. Bandeko nanga nyonso o bazo s'abonner, o basi ba s'abonner na kati ya Zana TV officiel. Nzamba lola aleka na kopambola bino. Akota makambo na bino e bokelela te na kombo na Yesu. Naza mama pasteur te, nazaka simple chantre de l'Éternel, mais Nzambe ayoka ka losambo ya basali na ye. Kolo aleka na kosunga bino e bozala déchuté, Nzamba mona bino. Sans plus tarder, lelo tuna leso na biso ya sika, papa moko abengi ayeb mama Zana na lembi. Na lingo pesa conseil. Peut-être ce qui est l'obinde, moi c'est nanga akoyoka. Babi o papa nini susu loba kasina yoka. Maman Zana, moi c'est nanga salité eleki. Gabi abo, oui. Abi moi c'est nanga maman Zana salité eleki makasi. Na so koti na ndako na biso, esika donc moi me la ta ma ezate. Moi me la ta ma ezate. Moi on zota kitchen fanda ta 30 minutes ezate parce que au côté na likola canapé bilamba. Na faut pas chaussure ya mwana, na faut pas couche ou bien pampers ya mwana likola ya table. Abisalité leki. Asokola ka so alinga bima. Wana so ba camarade ni ba kozwaye bakende miziki na bango wana nda sokoli ya bongami. Soki moziki te asokola na pasi alinga na maite. Abimos nanga salité na cuisine. Cuisine biso tokoti na ndako na kala mingi te. Ça fait que 1 an. Mais cuisine biso ndenge komi ate ya bakoko akaleza bongo te. Alobi mbeti kuti sika ko lala salité kutu moya otete makolo ezate. Moya ko tiama moto ezate. Moya ko respirer ezate. Alobi salité leki. Mais le coup azolanda ba vidéo na yo. Pesa conseil na ba maman comme ça moi c'est nanga tanga koyoka. Akoki peut-être ko changer na conseil au ko pesa. Maman papa lobi yo ndako salité. Alobi kiti esika moto pa fanda to kuta ba pampers, to kuta ba lingette na yo o se démaquiller ki nango. O tikika wana. Cuisine salité. Salon moite. Et puis batabongo nga na ebi moko e. Okomona misu boye mwasi kitoko. Okomona misu boye mwasi kitoko. Mais na ndako na e mwa mela ta maizate. Nga na ya bandako musaba tubu na mela na pe maite. Ya solo na ndenga bien, n'esprit bien. Bandako musaba batu na mela na maite. O mwa te siko simbela kopo te. So ba piso kana canette obi Nzambe merci. Au vert, o mona eske bimelela. Ke batango vert ba bimisa vert. Et ko bima peta na chaussure à moi na cafriage. Hein? Na faut pas. Ba eska ba kezo vert. O rappelle que chaussure à moi na pe na ba chaussette pe utika côté ba vert eza. Siko bongo ma be makasi salité. Ba maman na ko beta sete. Salité poani. Pona ni moi sikitoko salité. Babi cuisine. Nga mona pe moko ya bongo cuisine. Oh, na kotika boy cuisine salité mais so moné boy. Esika télé mais esika lati esika à se maquiller. Olobi o mwasi. Mais na ndako ne kebako oka mwana emo miyo ekiti boy. Moko nini? Mo cuisine donc banzungu balambela ki do efandika wana. Banzungu balambela ba fufu efandika wana. Mais non. Zwata na yo mama. Babi likambo na likambo eza na tana yo, eza na tana ngo plutôt. Il y a temps pour tout. Zwata na yo ya ko bimana ba camarade, le ko lingi ba camarade mingi. Pardon, papa lobi le ba. Donc yo ba pétition na ba camarade, o lingi ba camarade makasi. Mais kabola temps.
okota musala okitika biloko nyonso tuka likola canapé ba na basaki na bakle nyonso tu na biloko osombi bachatu osalaki bacourse na osalaki okitika likola canapé likola table ya salon donc salité. Drap soko tandiango le 1er janvier et ko bima pe na cafouillage pe ko bima pe so kebite et longa na mbeto tina ba février keba. Donc côté on a bongisa. Drap tandi na janvier et ko longa na mbeto pe so kebite ti ba février keba. Donc yo ba monoka kitoko na miso bato boy o someki na poudre o someki soki talon menda kuna yo bato bamela maite cuisine salité keba. Zwatana yo mama zwatana yo oza mwasi kitoko balakisi nga oza mwasi kitoko zwata ko bongisa fallait coup na la biso produit moko naza nango o nga asalela kana ndako pona ko nettoyer ba congélateur ba micro-ondes ko nettoyer ba machine ya vaisselle machine à laver nga asalela produit wana fallait la biso mais le quoi ka contenu pe na bosani kaka atambala sima non la on t'a vite fait basima nga na utilisango ezala bien pona osala ba ménage ezaka penza bien pona ba ménage zwata na yo parfumer moi ndako osombi moi ambiance ba parfum na ndako wana o pomper ozinda kuna o torchonner ndako faire na fraîcheur ndako koza na so ngaite koza moi ezakoza na soki ya moto soki ya ngaite ndako faire na fraîcheur un moment muta koti boye a kokokete ngana yebi ena ndeko mwasi azala so ayina ndako nanga okaka yepena posa kana kende ti pa ndako no ndekanga ngai faut propreté zala yate muto ayebo afandi opesi mai na verre boye verre bakoma kombo me biki bakomi nango zeba na te donc salité ekomi kombo na verre keba awa tobaki te kopesa conseil po muta koka azate na nzela ya conseil oyo ekoki kosunga bandeko ebele pe ba changer maintenant bongisa mobali no abetisi ete alobi ke non yo mwa ete yo ka baswe na nzoto na bilamba cuisine salité kaka na nzoto kaka kotambola ka mais siko bimelaka sala manger kutu o baso babenga moni banapo bachaka likwasa babenga bamesa banap o bachaka likwa basala manger wana yo soko chango do ndeche chango ba lelo ba vendredi boy ke ba betaki ba 6 mois au sukoli ngote donc soki jus ko ki ezaka wana imaginez-vous jus ko eza lait ko ipo bana wapi na bana mike lait ko ezaka wana moi soki pe moi soki moi poudre moi fort de te ko e karamika wana ke bako bongisachi ndako fosa eza na sens ndako fosa na mo lengi ta muda ya koti avandi fala kende ma azoko kende te opesi nelo malonga te peut-être moi jus peut-être moi mai mais azuta na yi avantage azuta na yi à l'aise azuta na télé na calmement azo solo la azap na à l'aise ozinda kuna yi otorchona ngo bien obongisi bien ozimo ba parfum na ndako ba benga nkombo ekimi mais na portugais ba benga ngo ba ambiente na français kombo ekimi excusez ozimo ba parfum na ndako wana o pomper mo ba rideau pe ezala propre salle de bain na o nettoyer ngo bien ozi ba produit o eza vraiment pour na ba nettoyage wana o nettoyer bien na même ba carreau wana o nettoyer bien tina na baignoire na yo na ba lavabo na o nettoyer bien o ti propre o classer ba essuie na sika nango et ça a peu moins lengi mo boy ok na cuisine na yo ba machine à laver na yo o nettoyer ba machine à vaisselle na yo o bongisi réchaud na yo gazinière na yo sokola mbela cuisinière o bongisi bien ngana ndako nanga bayebi so na bimaki na ke musala ena nzonga na kutika désordre donc ena okitaka biloko peut-être na kitisi na déposer ba biloko nanga na bandi ménage na linga te
esika eloko wana ezalaka te nakuta yango wana nakoka te me nalingaka mwa ordre ezala nalingaka mwa propreté ezala parce que moto ayebi nga aomona nga na nzela aloba mama oza na kaka monoko na tele ndako na ye mosali te c'est pas bien. Donc fona banda nanu mpa na nga moko balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Na banda nanu mpa na nga na bongisi pota na yo te ya bino awa ezala na impact. Donc to bongisa quoi mama bongisa kaka ba maquillage te kaka ba sortie ba musique te kaka ba makelemba te kilikili non zwa temps ya ndako na yo pona ndako nde même soki otamboli tango ozonga na ndako oye kopema babi on est mieux que chez soi c'est ça. Donc tango ozonga chez soi wana ozapena ventane oza vraiment calme ofandi bien ota la télé osolola na papa osolola na bana donc kimi ezali propre. Moi ba rideau ndeti ezoloba ndeti ezoningana donc bongo ete rideau kuba te nalobi bien que rideau kuba te ete rideau kubi mili ke sopana ki netika mona biberon te rideau kuba te ba drapé 2 jours 3e jour au longo le changer rideau pe otali ke non moi semaine kuna moi nini na bongisa na tia mususu ezaka propre mutu tanga koti afandi boye asapna à l'aise pardon ete muta koti aza mal à l'aise mbanga kende po odera kuti kuna bien te banda kumsunga na mena na maite na ebango na ebinanga na mena na maite donc to changer to ponga pe na kosa na derrière na ngai mais to changer to sunga to bongisa moi propreté en soto moi déodorant na tiki kutu ba mu na ngai na salelaka na ngai na sa mu to mosoko na poko bolingola na brosser moi minu na bien parce que biso na poto pe moi ba der ataka na Afrique mais osoko ni mai no bien oniki nzoto no bien ozi moi mu na yo otie. Et ça ba mou nga salelaka ba koma 48 heures mou na so tiango oke musala ozongi o transpirer te. Franchement je vous l'ai dit so bokina ba supermarché hôtel mou ba koma 48 heures ezala bien marque bon pour la publicité te mais ba Nivea pe ezala bien ba mou ba koma 48 heures moi ba déodorant pe ozotia na yo tango avo bima po na raso na tia nga wana na bimi na kekayu na ningani na sali voya musana ningani me na zongi na ndaku naza so la lipekate naza so mutokite po ekanga donc et protégeaka bien déjà avant tout il faut nika na nzoto na bien na ba partie na biso nyonso tout oniki nzoto bien po tango kotia moi déodorant moi nini et fanda na nzoto bien et respirer pe tranquille exact soko no bien te alotie nka mbamba nka boki te kote oko bisa ko to solo des fois na nenga bien donc au soko li bien au brosser pe mino bien moi ba chewing-gum pesa ka bien na moi sac neti nga lingo sanga ba chewing-gum te po mo monoko msumo na ovane olobi pete pour moi au derrière toujours il y a bien aussi moi chewing-gum na otia monoko ozo marcher et ça là bien moi toujours faut donc moi s'il faut aux ala kana odeur moi ya bien kosa na odeur ngai te na ndeni kosa na odeur ngai te ma be zala na odeur bien et ça là bien les non qui na biso boy na lingi to bongisa moi momo quoi bien moi déodorant mo quoi bien ya cherté ya prix moko ya simple mais ya bien o eza kitango tiango oza bien même ozo sala musala na oke kayu na yo même au transpirer mais solo ezate nga sela bongo na sela ya bongo donc papa na alili makasa bongo sineka adi ke lembaka ba muziki donc ça coûte na ba camarade na awa donc bango kuna kaka ba muziki kaka ba makelemba akipasu nzoto na été akoma ko linga mbela bana mikie ekira kota mibali ya bana mikie eloko esali so mobali ne pasi makasi à part kisalité yesi ko face kana kisalité asuki na kisalité te ake nango plus loin avancer mobali ne abi abaneka koyoka ba soupçon que moi c'est abimana ba petit garçon ba petit bouchou nde ba bengaka
babuchu e so babuchu mokomsa kindeka musala boye abusinaki ba clé na ye alobi azonga aya ko ba clé na ye mususu ya musala pota na ba sala mo ba place mi balé so misato abusinaki ba clé ya site mususu sika salelaka po aza électricien azonga akuti mwasi na petit garçon donc mwasi yango bakuti mobali na kange na ye aza leki do ya musika par rapport à mwasi yango donc aza pena leki mwasi na aza mikolo azwi mwa mobali mobo ya mwana mokie siko mobali na akuti na kati ya garçon na garçon wana na kati ya chambre na bango donc mbetu na ye ya libala lit conjugal akuti mwasi na ye donc a flagrant de libongo ya balobaka akuti pena ko a flagrant de lit ayebima mozala mwasi aboye abanganga te so na lobi etiaka monoko bamoziki na ye ka bakamarade ne kaka ya bacélibataire oyo baboya mabala nde bakamarade oyo atambola na bango oyo badivorsa nde atambola na bango oyo balinga mibala bana mike ti bainduire mwasi nanga na berere aboye ake kolinga mibala bana mike enga moko na moni ye mutu mosusu te nga mona moni ye sikoyo na mwasi aboye nasala na ye nini mama ozala nga mpe nalobi papa ye nakopesa réponse ngai moko te ye nakobeta lisolo na bandeko oyo baza wana mpe mpona kosunga mpe biso ndeka tosunganaka bapesa conseil donc à vous les claviers papa na biso alobi asala nini na mwasi ya boye aza nano sali te en plus akangi so na mobali ya buchu na kati ya mbetu na bango ya libala asala nini papa bia komi na suka alembi comportement mwasi to soki na biso boye mpona lelo nalingi bino mingi bosabone bopartage bavideo ya mama ozana eboza desite awa toza kaka mpona osungana oza lisolo na yo olingi mama oza na beta yango na kobeta oza na likambo moko olingi opesa conseil moko boya direct na kosala donc toza kaka wana mpona osungana nalingi bino mingi bambote na babone na nga nyonso esika ezwami bino bandeko na nga na Facebook nalingi bino mingi nzamba lola pambola bino bandeko nyonso bakosabone nzamba mona bino atika bino te losambo na nga ezali ke nzamba akanisa bino bambote mingi na Koboski Mbandi ya Jean Paul na kati ya Cape Town Arlette Kazadi na kati ya Cape Town Lidi Mwanza na Paris nalingi bino mingi Edwige mwana Mamado Clara Samuel Clara ma copine Umela nalingi bino mingi bisous bye.